Pene na magie nini? Pene na magie nini? Na kamwa na magie nini boyaka na Ferre boye bo comparer na Fally na magie nini? Magie nini? A sauter innocent, a sauter Verambo. Ça c'est de l'impolitesse. Ils sont là-bas, ils sont là-bas. Banza London TV. Chers parents, ngai eloko mona loba yango ba jeune artiste botalanga botalanga. Hein? Botika koliesa musique. Musique il faut eliesa yo soki omoni ke okomi reconnu. C'est-à-dire que koliesa musique eleki toza mbongo nyonso totya na musique pour au final olia eloko te. Te, moi je fais jamais ça. Banza London TV. Pene na magie nini? Pene na magie nini? Na kamwa na magie nini boyaka na Ferre boye bo comparer na Fally na magie nini? Magie nini? Amis téléspectateurs, l'heure de la vérité a sonné. Bienvenue dans votre chaîne des Banza London Télévision, dans votre émission Totika Place la Culture. Et c'est toujours la voix de votre homme, les serviteurs, M. Mabo, l'apôtre de tous, c'est eux, le journaliste, autrement dit, Mobalinzame. Merci Nanzapa, Munga Baraka, Munga Mapende, le Dieu parmi nous, Emmanuel, le guérisseur Nzambi. Oyo apesi biso pema ya komona lisusu mokolo ya lelo parce que moi je l'ai toujours dit merci na grand pote Nzambe ye nde mokolo ba faire. Aujourd'hui toyambi encore koko ya ba warrior na kombo ya Jerry Cobectox. On va essayer de parler avec lui par rapport ya émission ya artiste Fally Ipupa kosala epai ya ndeko na biso Marius Munga, donc il est naturellement beau. Donc cette émission a créé beaucoup de polémiques sur internet et puis on va essayer de parler par rapport ya ba makambo artiste alobaki au cours ya émission asali na ndeko na biso Marius Mbunga parce que bato ebele bakolobela yango mais tokomeka mwa moke kotuna ye ba question par rapport ya ba réaction ya artiste Fally Ipupa. Merci na Dembanza London Télévision, merci à toi Bob Kokisa, merci aussi à Sam Kunku le nécessaire motema ya mère Aimé Kunku, merci à Maître Baina très très fort judoka international. Un grand gros merci à madame Aïcha Ndombe, la maman de David, moi c'est à moto donc moi c'est Nzamba Sala na motema moko bana seti likolo sans tâche. Alors bako fungola biso déjà caméra. Jerry Cobectos Koko ba Warrior, bonjour. Bonjour Margot. Boni. Pepele. Makambo nyonso normal. Eh nga so fali aza bien nga pe na bien. Bien moko na yebisi yo. Eyo wana ebobanga biso eke biso bien. Na yebisi yo so fali aza bien nga na bien. Naza bien moko. Kitoko. Merci beaucoup pour Nathan. À chaque fois que tu répondre à l'invitation, en tout cas, merci beaucoup. Merci. Alors, on va essayer de parler par rapport à l'artiste Fally Ipupa, déjà à Kinshasa. Mais on a remarqué, arrivé artiste à Kinshasa, tomoni ni tambour, ni trompette. Namoni même ça, on a vu de John Abi, comment artiste a Kin, mais eloko moko esalami te bolobi te eloko moko eza te mais soki ezalaki peut-être ye mete mosusu manke nge esalama artiste aye na Kin le roi moto aye te na Kin. Non, d'abord on appelle ça notre grand prêtre de Banza London. Parce que ça mosala ne Voilà. Malgré ndeko na nga na oyebi soki aso bato bafinga Yesu Masiya kutu bafinga ye. Voilà. Donc namoni mpe na osala mosala. Ye mpe na lelo azo corriger ba chaîne ebele. Très bien. Donc félicitations à toi mon frère. Omoni Fally Ipupa arriver na ye, nazalaki wana na aéroport. Alingaki kutu te bato baya koyamba ye. OK. Abi vis-à-vis ya makambo oyo ya est oyo déjà komona elobama mabe ekomaki amoni Fally amemi bato ebele biso toza na guerre. Tant tokomi na aéroport moko ya ba bureau bazalaki na bi naza na posa moto ayamba ngai. Et puis soki artiste azalaki na posa bayamba ye asala vidéo yo oyebi. Fally aza professionnel asala vidéo ke tous les warriors boya les 13 na aéroport. Asali vidéo te azalaki na posa toya koyamba ye te parce que guerre eza na est mwa makambo eza ebele. Mais sauf que malgré alingaki toya koyamba ye te, Bili boyeka. ba warrior normalement il faut toya koyamba ye kaka po asali mosala makasi ya 3 arena wana quand même il fallait tozala na aéroport. Donc c'est un peu ça. Eza nango ndenge Manike aloba te Manike na ye moko akita na Europe alobaki aleki Fally na succès akita na Europe Manike alakisa biso vidéo ya succès aleki Fally te. Jael Show aleki ye na succès na poto banda lelo tina ndenge aza wana. Tomoni kutu DJ Abdul azongi. Omoni arrivé ya DJ Abdul tiango na arrivé ya Manike. Manike a mito bolandaki te. Âge de la pierre taillée, peuple nomade. Bolanda moto abongo te, moto abongo moto apesa confiance te. Taka moto babeti na ngiringiri na nganda noa, aye olobaki ba warrior moto babeti. Déjà ba warrior te. Oh. Bongo tobeteli. Bongo tie sei kutu na parquet tomoni ye boye tosali eloko te. Bongo ba bato menace te. Akende komela bangi na ye, soki biloko na akende komela kuna, Babeti ye na bana Ngiringiri, guerre eza entre Ngiringiri, bana Bondo, yango mpe tozosenga bakonzi ekolo. Este kuna mabele ezokabwana na Congo mpe ekoma na Kinshasa, ekoma bana kote oyo na ngambo oyo bayokanaka te. Ale bake kokutana Manike abetami na makambo na bango kuna, ekomi oyo bawarrior babeti yo asire mpena warrior ndenge Manike aocrache sur Fally, amoni Manike boye, est ce que akoloba ndenge aoloba wana? Aza lokuta, eza bawarrior te. Pourquoi bango nyonso bayaka kaka balobaka bawarrior, bawarrior? Era kuna na aéroport alobi bawarrior bafingi, et pourtant ngai namoni era na restaurant, obi restaurant Caribe, azalaki libanda, ngai na ye na koti na kati, navai na kati. To bango ata mwasi aboyi ye, warrior moto asali ke mwasi aboyi yango, ata akufeli tata, akufeli mama, bawarrior moto babomi ye, bawarrior babongo te. Mais est ce que ata soki artiste alobaki te ke oya, parce que à chaque fois alingai asalaka baannonce, alobaka, oui, mais oui. Par rapport à arrivé artiste, omoni yango comment, yo oza warrior? Non, ezalaki kimia, ezalaki calme. Biso tolobaka te ke toza ebele, biso tolobaka toza partout. Force afali so bootala yango lelo na aéroport, bokokamusanga. Fally atondisa Stade de Martyr, asala plein craquer. Fally atondisa Paris La Défense, deuxième salle na monde, première salle na Europe. Soki yo ozozela bawarrior baya koinonde aéroport wana, non. Et puis majorité ya bawarrior basalaka, majorité ya bawarrior, ce sont des travailleurs, kobosana yango te. Biso tona bafanatike te ke bavanda boye, basalaka eloko te na vie. Tous les warriors travaillent. Yango mona bato ebele balelaka, akebeta porte boye, warrior akangeli ye porte. Bawarrior baza na bacompagnie, baza na baatelier, baza partout. Nous sommes partout. Donc koarrive artiste, en tout cas nga esala nga plaisir, esepelisa nga makasi, elekaki na esengo. Et puis mbula, mbula, Fally Ipupa aye deux fois déjà, mbula ebetaka kaka, elakisaki asokola mabele ya bosoto. Ndenge tosepeli, pasteur na biso Moïse Mbiye atie Stade de Martyr avant Fally abeta double. Donc ye déjà kosokolela biso Stade de Martyr. Ah, donc bobénéficie na aura ya Eh, kasi mais aza moto ya Nzambe. Bobénéficie na aura na ye. Aza mosala ya Nzambe, a mosala ya Nzambe. Je crois be abeta na mai, abeta le 19 mai, je crois. Fally sikoyo na août, donc baolavele biso de Stade de Martyr. Yango double stade wana eza double stade ya ndeni, eza mpenaki bato baoya Le 27, le 28. Zerno, bato baoya mpena ntongo mpena bayeki soki 10 heures na bafandi, abeti concert, esili, balobi baye susu. Te, bokie na bandako, bosokoli, botie malasi, boye lisusu. Yango assurance eza ya nini? Assurance eza mpo banzembu succès. Bamusicien ebele baa bango bete baconcert, baa na banzembu te, bakoma vivre na banostalgie. Loba na ye abeta en chanson en succès oyo aza nango lelo na concert. Yango na eko abeti de stade mpo aza na banzembo. Oyo na banzembo. Et puis Fally abeta Stade de Martyr, formule 7 ebimaka, toyebi. Tobetaka formule 7 te, parce que bawarrior faut bayoka formule 7 na double Stade de Martyr. Oyebi ke soki osali eloko bien, oza na temps tozonga, sinon maloba bato, soki okomi kozonga, saki oza siki osali yango bien te. Te, azozonga mpo atika histoire. Bongo liboso atika ntango tolobaka histoire de wendo te, atikaki histoire, abeti na génération te. moto ya liboso eza na liboso mwa badoute. Te, tosolola te. Ka tosola te. Nalobi boye, eza na badoute te. Abetaki, alongoli devoir bavie na biso de la forêt bapesaka. Bapesaki devoir. Oh, bapesa devoir. Preuve ane, Fally alobango abi eh, bavie na biso bapesa badevoir na bastade wana, mais bazalaki baangelu te, bazalaki na bilamba, bazalaki na musique. Donc nga nazoya koretourne, bamasa mpe bakoretourne. Omoi motema malamu afali, Fally aya retourne, so azoya de atika mpe devoir. Fally mpe ifo atika badevoir neti ndenge atika baParis La Défense, ndenge atika baovo Wembley. Omona bango baotya baarena, ovo Wembley eza na batya date te. Ovo Wembley yango wana botya date. Dasi batiaka to ezalaka déjà? Te, batya, balouer salle. Parlez un peu par rapport à artiste Fally Ipupa. Azongi na Kinshasa, mbala moko tomoni na barépétition, c'est-à-dire même pas temps ya kopema, parce que nous sommes, il semblerait que 4 mois, je pense que et demi libanda ya mboka, batourne, kozonga ata moto peut-être atakoya kopema, mais tomoni mbala moko na boulot. C'était dit à quoi? Parce qu'il est discipliné. Un artiste, il faut être discipliné. Tika bandumba, tika masanga, tika bimelamela, tika kolanda badanseuse. Répétition esili boye, danseuse mo bakende na mutuka koto, danseuse mo bakende na mutuka koto. Musicien faut ozala discipline. Yo otalaka elonga Fally, tomona teke Fally. Et puis musicien, tika omela biloko ya solo. Fally amelaka mai na jus. Preuve ane, soki azalaki bongo te, soki azalaki bongo te, de 2006 à 2024, obi combien des années? Surtout makambo ya basi. Ba leader botika makambo ya basi ekweyisa ba musiciens ebele na bangi. Ekweyisa ba musiciens ebele succès esila bango. Tolobaka boye mpo na kobatela bino boza ba Fally na biso ya lobi. Po lobi nde bino mutu bokozala ba Fally. Est-ce que c'est important? Oui, c'est important. Yo kanisi esalaka biso bien Fally devant ba Burna Boy, Wizkid, Davido, Yemi Alade, abundaka ye moko. Musicien congolais moko aza te. Contradiction ou qui dit vrai, qui dit faux parce que Nathalie et pas ndeko na biso Marius batuni ye c'est vrai est-ce que aujourd'hui lelo ozali numéro 1 abino naza numéro naza numéro 1 te mais bino moko botiaka ye numéro 1 bino moko bolobaka aza numéro 1 par rapport à ba preuve asali mais ye moko azoboya bika ane numéro eza ndenge jeune moko koli ya bandala asala ba makambo na ye. Bravo! Soki lelo Fally Ipupa aleki na émission aboyi kaza numéro 1. Est-ce que mutu mutu ye moko akomipona? C'est nous les fanatiques et c'est les journalistes nde mutu moko bake aza premier. Mais Fally sortez l'émission Fally on senti que eza nango ya lingala. Mais ozomona ke azo dégager sagesse na intelligence. Omona ke il parle azoba makambo oyo bamise ebele fo bakota classe ve eza cla na raison bamise ebele fo bakota classe fo oyeba koloba na émission donc mpo ayebaki le premier na ye fo biso nde bafanatique toyebisa ye. Mais ye moko aza numéro 1 te. Te ye moko akomitia le numéro 1 te. Bono nayebisa bino deya Fally alekala te falo bo naza numéro 1. Biso nde ba warrior toyebisaki oza numéro 1. So botie tembe na lakisi bino. Jerry Cobertox. 2023, quel est cet artiste? Il a presté beaucoup de concerts plus que Fally. Azate. Quel est cet artiste abeti album et accroché koleka Formule 7? Te album eza bien na marché. Tout le pesa comme album. Toza na ba dynastie, toza na ba légende, toza na ba bas de masse, autant des albums eza toza na ba gombe, album eza bien na marché. Obi 2023 Fally abeti combien de concerts? 53 concerts. Il a raflé 13 trophées. Il a joué 7 stades en Afrique. Et na mutu. L'accent siko musicien congolais asali makambo wana. On parle de Fally ou on parle des autres artistes? Kasi yango nde elakisaka aza numéro 1. Bino baluka numéro 1 na nini? Nakobala basi, nakoboyana na mwasi, to na kofinga bato na ba TV. Numéro 1 Fally yango tootya. Tokeka na exemple moko a ba album ebimi, a Formule 7 ebimi, ba de match ebimi, légende ebimi, gomme ebimi, dynastie 1. Dynastie yango mpe ekomi lokola Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3, toyeba ba numéro nango te. Po ya liboso ebimaka nayebi te so eza combien. Bien sûr, volume. Si ozwa ba album wana nyonso tiango na Formule 7. Oyebi Mede kaka. So batie kaka Mede ekoboma tous les albums wana. Bon, na respecter opinion na yo parce que moto oloba parce que yo oza fanatique oyo mobenga. Te naza fanatique mais naza quand même analyste. Nalobi zwa chanson lokola Mede pona nzembo ya Koffi moko en succès lelo pona. Zwa chanson lokola te nalobi boye kasi en succès nayebi wa journaliste ya mayele nabi chanson en succès tia Mede tia nzembo ya Koffi zwa nzembo ya dynastie ya Ferre tia yango na Mede. Écriture chinois. Moto abeti abeti nalobi oza nango mais est-ce que ezobetama? Est-ce que eza na succès? Comment yo okosala analyse ke yo ofandi awa na miso nde ofandi awa soki babar mosusu banzembo ya bakofi ebeta yo koyeba? Pourquoi pas nayeba te? Ndenge ofandi oza magicien, ozo imaginer. Obi makambo oloba toa na monde oyo one bino bozonga na makambo ya monde ya dactylo, toa na monde internet. Donc bino nyonso bokomaka na internet. Toza na monde internet na yango nayebisi yo. Yango na tuni yo question te ndenge ofandi awa soki babar mosusu les gens ebeta yo koyeba. C'est bon, tolongwe na bar. Totanga quel est cet artiste chanson na eza le plus streamé na Congo? Ok, na na ba stream. Kasi kasi yango wana. Stream ezalaka moko, stream ezalaka mon internet. Bon, tokende kaka na YouTube apamba kaka ba streamer na YouTube. Tu parles de quoi, monsieur? Omoni ke ozo embrouiller ngai moko ozobebisa émission. Yo embrouiller ngai nde. Yo ndozo ngwa. Donc oko supporter ngai te na natalisa yo na ba fanatique Fally aza numéro 1. Ko zo ngo swanisa ngai na ngo à l'aise. Mako ba journaliste bo bomba ba vérité. Vérité ni to bomba. Omoni Fally soit azali Gabonais bongo ba no benge numéro 1 Congo. Est-ce que vous comprenez la question madame? Na comprendre ngo makasi. Pourquoi s'embrouiller? Na s'embrouiller te naza na yo yo ndo ngo embrouiller nga. D'embrouiller te. Zana l'aise ko ko mitungusama. On va évoluer. Jerry Cobertos, à ta manière de voir les choses. Tant que tu as émission il a fallu na Marius. Yo moko en soi, tu te dis quoi? D'abord na tali na moni professionnel mutaleki émission. Yoki Marius atuni Fally oyebi nana kecho. Oyebi nani Cilia plutôt. Oh, tosolola pembe, tosolola bino bolobaka pembe. Oki Marius ayambi Fally atuni oyebi Silia. Mais na bosoto na politique batuni ye Ferre oyebi Nana Ketchup. Ça n'a rien à voir avec la musique. On reste dans la musique. On reste professionnel. Professionnel. Omoni Marius Murunga aza le seul journaliste professionnel ayambaka bato quand même ba haute, baza na ba haute dignité, haute qualité par rapport à émission oyebi que oyoki kuna tuni makambo ke est-ce que tu connais Silia, tu connais et qui l'autre, osala allusion ya nini? Non, namoni émission ya Marius Muunga. Omoni d'abord émission de Marius Muunga de asalaka déjà baémission moko lokwa biso. Omoni problème eza nini? Il fallait expliquer na émission wana, babongisaka baémission koyamba. Oyambi Fally te mpo poser question, lobi oyamba x mpo aya kozongisa réponse, c'est pas bien. Toteka plus musique na biso. So toteka musique ke mafinga eya mabe, c'est ça. Oyo omoni émission Fally lobi eza mama na conseil, eza mama na devoir apesi bato lobi. Est-ce que na kotala émission wana, est-ce que aujourd'hui Aigle alingi mpena su bapolémique te, oboya bapolémique ya badebale, ou bien nde tolobaka ya mona ndenge moko ya jegisegi? Te, polémique ezala nango loyal. Fally abeti Stade Martyr, bino bobeti. Fally abeti Paris La Défense, bino bokimi yango, bokebeta mosusu wana, tokolobela yango. Mais polémique oyo ekóma ti ya kokɔta na bavie privée, oyo elobi nango ye mona émission alobaki eza na ligne moko, soki okomi yango, en tout cas bakolimbi so te. Polémique ya kofinga le tomona bato mosusu, omona afinga ne Fally gratuitement na TV boye, afinga bana na ye, afinga mama na ye na papa ne, père son âme, c'est pas bien. Mais plus baémission ya bacongolais, Fally aboyaka bajournaliste te, parce que babimisa Fally ondi aza na maseke, aboya bacongolais. Non, aboya nde baémission oyo oyambi Fally, otune oyebi Silia, oyambi Fally, yo na Ferre bwaka na problème nini? Est ce que question otunaka yango wana? Elo obeta bokopesa masolo ya artiste. Ya artiste, elobi nango ye moko, nabeta conférence, tokoti ig, tokoti ovo, donc masolo akobeta eza ebele. Omoni émission Marius wana, bajournaliste ebele bozwa émission wana, bos'adapter nango, bamusicien bakozongela bino. Mais il faut dire que cette émission a été aussi préparée, hein. Soki ezalaki préparé, bravo. Ouais. Mais Jerry Cobertox, est-ce que quand le lenge ndeko Marius a la question, et ça parce que Fally moi azozuka te, to même mon frère, tout comme ça, parce que bien moi il y a des fois le langage pe mon pe mon pe boye et ben ça rappelle mon de la personne. D'abord Margot yebi na Ifasik eza na place moko yebi ça, nani présentateur to journaliste, il faut oflatter invité, olobisa ye makambo oza nango na posa aloba. Et puis eza na place moko mpe susu, soki invité naza artiste, il faut yo mposala promotion na ye. Soki osali promotion neti ngai naza nayambi, exemple yo yambi ngai, naza moto afali, nasali promotion afali, oyambi mpe mutu, otiki mpe mutu ya Ferre mpe asali promotion ya Ferre. C'est ça, eza bongo. Eza te ke bayokanaki émission moko boye mpo bazwa batire mutu. Non, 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 non. Eloko Fally azoboya baémission ya Congo, buzoba eleki. Napesaka exemple, oyebi makambo ya Robino Mundibu na Ferre bawela, ezalaki likolo émission. Ça veut dire? Likolo émission oyo oyebi leader awanga na Robino Mundibu, ondire mili mabe na émission, aleki mpe atala bi oh, yayo ase respecte te, tika nayela ye. Moni siko place bandeko na biso mpe ya teva kini, bino mpe bobebisi presse, bolobaka teke bato internet. Po ntango ozotuna Margot eske oyebi koko bawarrior, Margot mpe olaloba neke nayebi ye, i nayebi ye te, nayebi ye te carrément. Osaleli otuki mutu wana, ntango mpe ya koya ta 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 bomokebo. Jerry Cobertos, likambo ya nzembo, Fally alobiki ye lelo mpo ayemba mutu fo 100 000 $. Est-ce que eza exagération atuti ndenge abordi? Parce que émission mpenza na babordi ebele onga mpe natali wana kobaki noka président abeti ne babordi, tuti ne babordi, mais na ndenge mwa mayele, c'est-à-dire atise ka mwa intelligence na ye na sagesse na ye, mais atuti babordi. Est ce que 100 000 $ mpo ayemba moto, est ce que eza mpenza normal ke album basolo bien ezalaka naningisaka azali mpo bato baya koloba? Oyebi ke bato yango ozo raisonne, eza motu moko atekaka kwanga ne mo boye na coin, apesa 100 000 $, eza mutu amilingi. Et puis mutu aza na l'art na ye, parce que koyemba mutu eza koyembela, bayembela yo eza kolekisa mbongo te, eza koimmortaliser yo. Et puis soki alobi 100 000 $, ngai nayebisaka bino ke Fally aza cher. Oh. 100 000 $. Tosalaka mwa jemo. 200 000 $. Tosalaka jemo, bango mpe basali na plateau. Oyo basalaki na Tangela nga kermesse oyo babengisa Fally abeta récemment awa. Te koloba récemment te. Soki otie récemment toloba parce que lelo lelo aza lelo na cap oyo aza nango. Te te totiaka 2020 à part Bandal. Bibo banango babeta na ba kermesse. Te à part Bandal po Bandal Fally abeta atiaka Bandal nga na biso secret. Bandal eza mabele lelo Bandal soki ekomi pays biso pays na biso eza Bandal malgré nabwaka ngulu. Bobwaka ngunda. Na Bandal. Nga na mona cité des anciens combattants nabwaka ngunda na Bandal. Donc ville nanga adoptif ah. eza Bandal. Ozo comprendre? Ah. Fally abetaka na Bandal asenga ba cachet moko boye te po eza mabele. Mais tangela nga kermesse oyo Fally abeta na 2020. Mais bongo kobeta na kermesse eza péché? Ye moko alobi na émission naboya makambo ba chaque samedi. Te alobi naboya makambo ba chaque samedi actuellement. Tolobi te kaka kobetaka yango te actuellement. Eza na époque oyo musicien akomi mpena boye esili atikali bongo. Sikoyo bango nanga ezali okoboya kermesse ya kini mais soki ya libanda okobeta po kermesse ntango ozobaki efali aboya kobeta na bakermesse par rapport à Kinshasa bo baconcert mosusu bamisa babeta aboya apwani aboyaka kutu te cachet eza trop cher. Yebisaka mutu nini asali kermesse lelo abengisa Fally ya obeta kermesse. Tangi nano akoma mutu yango. Eh, tanga na akoma kermesse oyo babengisa mpena Fally amati podium abetela kermesse. Natiolo kermesse. Natiolo nesi beni des visionnaires. Nazalaka kuna babengaka ya beta te. Et puis nayebi na mbongo asenga. Ko na nga ba te nakoka te. Et puis a obligé podium likolo nango mpe emplacement podium aba na porte ya monene na portail ya monene bato bakotela oyebi kota toilette oyebi ndako bien bato bakotela wana nazala nasala 5 mois wana nayebi yango et puis période Fally alingaka abeta je salue vie nanga ju ya mapenge parce que ye mpe ayaka wana ana mikili eza ki vantard te eza ke artiste wana semino ke cité ya député te est ce que bien aosa campagne politique te Fally bobendaki na musique ya Congo te Fally aza kei yaya eh, Fally aza kei eh, Fally aza kei ocomprendre mm. Fally aza kei totika babenda Fally na musique ya Congo boza babende bongo Fally ba musicien na yo mm. bongo Fally akobeta na ba kermesse te Fally yero abeta na kermesse eh. Mais Jerry Cobertor zela non oyebi ke ntango ozoloba boye en réalité oyebi ke émission oyo moko basali epesi bato ebele mpe mwa moke baémission net baémission ya elesi ndenge moko alobaka nayebi ke nde alobi bato voilà on va évoluer parce que toki masima ngonga totika yo parce que oza mpe na makambo ebele osala parce que na bapele yo kotakota trop na téléphone na koko ya bawario lelo tofandi totali émission ya artiste asali est ce que en réalité émission esalami awa mais ozomona te en quelque sorte kote mosusu bato baokende na contexte ke à chaque fois soki moninga abimisi programme na ye atie na internet aigle alingaka kotika ta te parce que émission esi esalamaki banda kala mais pourquoi kaka tomoni artiste le padre atie date na Adidas Arena toyei komona baye kobwakela biso émission cela veut dire pourquoi aigle alingaka te ke atika temps mpe ke baninga mpe basala mpe baactualité na bango pourquoi alingaka koaccroche wana bana baolela bongo wana bana baolela bano bauti na mosopo ya Werrason tofandaki awa eloko moko esami te ntango moninga na ye natuni bano bauti na mosopo ya Werrason nde bazolela bongo seke baowengemene te oui guerre ya miziki bino bolela o moninga atiaki date na ye ye mpo oye kosani oyo otufango na miziki balelaka te tya lokolo soki tomoni soki aigle peut-être aza na bato te tomona bato ya lepa demo basisaka te mais soki tomoni kaka moninga bakoka te mpo na nini bakoka te bakoka te nalobi boye bakoka te depuis Fally azwa actualité na 54 visa ti lelo oyebisanga nana azwi Fally actualité peut-être aigle fanda ti lelo banda beta Paris la défense banda asala émission ya suka awa 54 visa banda azwa awa ti bake babeti ti aye yoki nano aleki Fally na actualité talaka moto aleka émission lobi topesaka exemple moto aleka émission lobi combien de téléspectateurs bazalaki na ligne baotali fo boloba yango ti bajournaliste bozwa siko Ferre Héritier Kofi bajibe bawera vandisa bango na kiti na Marius est ce que batéléspectateur bakozala nombre wana osala liaison na nini nasala na liaison parce que Fally il est aza na aura makasi émission bazeli yango ndire finale ya mondial papa yo mona nde na page na bapage page Facebook nde makambo epanzani kuna te tozozela émission tozozela émission Marius asepela azwi nombre d'air Marius asepela azwi baabonné azalaki soki na 90 quelque cas mbala moko soki 116 cas tosakala bawarrior toyaloko bavietnamien toyaka totali papu na biso. 20 000 personnes en ligne depuis Congo ezala Congo. Wana nini ozoloba? Ngam na oloba ngo j'assume. Depuis Congo ezala Congo. Depuis Congo ezala Congo. Eleki na d'ailleurs basalo ba obeta wana. 20 000 personnes bavandi na chaîne ya Marusi baotala Fally. Donc yo moto obeti na salle moko ya 9 000 places d'ailleurs toleki yo. Eyesa bino mpasi mama. Eloko moko te esala biso parce nga namona ndenge Fally rassembla 40 000 personnes bakota na Paris la Défense. Mais bon, siko pourquoi mama 9 000 places botanga yango basala bato te? Wana eza basala mike. Wana salle wana, salle wana ewinge ewinge waka na poto Kwatuluzer nde alakisa yango Fally. Biso bawaka toyebi te. Ah, Fally so abeti salle ya 9 000 places, surtout na France, nakangisi eneni. Lelo Aigle malgré aboyiki aza numéro 1, mais nalandi ndeko na nga Marius abiki lelo azali porte étendard ya musique na biso ya Congo. Tolobaki lelo Aigle banzela nyonso to asali, aleki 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 bato baboyi kolanda yango. Tosolola bien. Olobi question mwa bien. Marius alobi Fally aza porte étendard ya musique. Christian Bosembe alobi Congo etikala kozwa musicien lokola Fally te. Christian Bosembe, maître ya nga na yo, papa na biso oyo ya Télé 50, Jean-Marie Kasamba alobi bacongolais il faut bapesa Fally respect. Auti oloba ngo na émission. So trois personnes wana na bacongolais balobaka na balabala, banani bakopesa bato pene information ya bien? Omoni na Brazzaville, Conte Muyaso aza, Gigi Fala aza, Extra Musica soki Universel eza, mais soki ekomi likambo mboka, babimisa Roga Roga premier cabine. Et ça veut dire? Kasi na Congo mpe Ferre aza, Kofi aza, mais bafanatike nyonso boyebake soki ekomi likambo mboka, bokomi ya Fally, bosoutenir Fally. Preuve ane na francophonie, Fally abeta na bina, bagaulois baobina, tobina na bango. Oh, mais na oyebi biso oh, Fally abeta na francophonie, tobina na bagaulois, mais c'est la bonne musique. Soki Ferre azalaki na place oyo Fally azalaki lelo, non, tokolakisa place oyo Fally aza lelo. Non, biso place oyo Fally aza lelo, Ferre aza yango te. Ça veut dire? Nakeka exemple palpable: baorganiser francophonie, batali 40, 40 pays, eye ministère nini tokotelemisa oyo bato bazala na doute ne te? So bamoni ye mama babi intel, batelemisa ye nani? Gims aleki Fally, batelemisa ye Gims te. Poani est-ce que bike en succès aujourd'hui? Est-ce que bike Gims en succès aujourd'hui? Obika nango su te. Obike Nino asali sold out na Stade de France d na minute oyo. Gims aza, aza Fally ya France te. Fally ya France eza Nino, parce que Fally ya Congo eza Fally. Et puis bayemba bango mibale banzembo likolo likolo likolo, bazalaki na vision. Na kamwa na magie nini boyaka na Ferre boye bocomparer na Fally? Na magie nini asote Innocent, asote Verambo, boyene na magie nini? Ça, c'est de l'impolitesse. Ils sont là-bas. Ça, c'est de l'impolitesse. Eza na impolitesse koya komesurer Ferre na Fally? Non, mboka eza eza, ce n'est pas bon. Tokende un exemple palpable: les chansons les plus regardées à Innocent eza 60 millions de vues, les chansons les plus regardées à Ferre eza 17 millions. Si on a naza premier, naza deuxième. Innocent na makambo. Oh, kasi mais artiste bayebaka ebongo te. Bino bozosondela baartiste, bozosondela bango na boye, bozosondela bango en terme de chiffres. En terme de chiffres. Mais oui, musique en terme de chiffres. Mais oui. Parce que ti tolobaka Burna Boy aza premier na Afrique, toloba bango en terme ya nini? Tovandi kaka, tolamuki boye, Burna Boy aza premier. Eza bachiffre nde moto etie Burna Boy wana. Lelo Congo toza incapable ya kobimisa premier musicien na biso. Est ce que biki na ntango boye bato tu bayebaki Ewera moto azali premier? Siko lelo ekomi mal à l'aise. So babi Fally aza premier, ekomi oswa bato. So bika Fally aza premier lelo, bato bakomi oswana. Mais na époque ya Wera te, Wera aza premier, Wera aleki Kofi, aleki Jibe. Yo mpe olobango, nga mpe nalobango. Mais ntango ekomi mpe na ntango wana, bondima congolais tout aza obligé alobaki Ferre aza na ye, mais actuellement c'est Fally. Jerry Cobertos, tomo demande que malé malé na suka émission. Tobeta no mwa moke lisolo ya kuli na biso lokole. Est-ce qu'en réalité penda, en réalité na pesi te? Lelo opesinga mbote te. Non, c'est pas que c'est une émission. Plutôt masolo ya kuli lokole. Est-ce que penda en réalité lelo la manière dont que l'artiste avait répondu par rapport à la question ya Marius que ye apesa ye toli et apesa ye toli par rapport ya makambo wana, est-ce que lelo makambo na ti lokola alobaki en réalité esokaki artiste Aigle, ou bien na ti lokola ase sentir que balingi mpe basaka peut-être na personnalité na ye? En tout cas, question wana aurait même kulutu na ngai Marius Munga alobaki na ngai na pose yango libanda, mais na pose yango na émission. Émission, voilà. Obi Pourquoi bapose yango Fally? Parce que motu azalaki cible, ezalaki Fally. Boyoka voice wana bien. Voice wana balobaki nini? Bopesa ye yango, bopesa nani? Fally. Mais ntango yambi les concernés na plateau, totenir Marius Munga rigueur te. Il fallait tunaka Fally, ayoka mpe idée. Mais sauf que Fally aza mayele. Yango moni musicien tika kwiti. Musicien avant oleka émission, tous les musiciens bomelaka eloko te. Soki question wana, so Fally azalaki mayele te, alinga répondre yango vaguement. Alobi na otraite makambo na ye libanda. Mpo na nini? Neti nga là, ezo engage nga. Obi mpo ani batie Fally devant eloko mo boye. So Fally alobi ka mabe, moto epeli. Oyebi pourquoi? Oyebi série mo boye balobaka na Verambo, aleka su baémission te. Mpo ani? Po atouchaka presse. Presse, voilà. Sikoyo bato bazwi balivre, oyebi bato ebele baolivre nati. Soki afali ameki kotire nati, kotire presse, lokola presse azalaka quatrième force na monde, ale kosala nini? Bakonuire artiste. Bravo, bravo Fally po alobi na otraite yango na privé, parce que nati toomona kaka nati, mais toomona quatrième force oyo aza nango te. Aza na bandeko corporation, aza mpe na bato oyo balingaka Fally te. Bakozala na nsima nati ndenge bakendaka na nsima Gautier Sey. Mone bakendaka na nsima Gautier Sey, baavocat minene, me bakima Gautier Sey na parquet. Gautier Sey ase retrouva ye moko. Mais Fally azongisi réponse wana sagement, akotraite yango. Toza famille, tovandi mingi, naboyi na traite yango na TV. Bana yango baza nsima kolutu na tilo kole, parce que ye balobaki Te, yoka si nalobi ya, tala bato. Azali kaka mécontenté te vis-à-vis batite artiste. Naloba eloko moko nano, naloba ngo na émission no te. Obike bato presque ebele bayaka pa Ferre kokumisa Ferre, balingaka Ferre te, me bayaka nde na kanda oyo Fally apesaka bango. Baye nde pa Ferre. Napesa preuve. Pesa na. Virginie Manganga, mpo kaka Fally apimela émission, akoma moto afere. Baswana eloko moko te na Fally, babunda te, basala mpe eloko te. Akosakosa bamakambo nde bacôte d'Ivoire wana. Donc apo bapotali bato ebele neti era. Napesa so exemple mosusu, era Ramsey ayinela Fally nini? Akomi sikoyo na miniti ogolwa. Mpo anini? Mpo kaka Fally apesa ekanda. Napesi so exemple moko, nati lokole. Est ce que Fally apekisaka ayamba bato? Auto oyamba sele oyo na 2023 ti ayambi Innoss'B. Bino boyebi kutu Innoss'B. Ayambi impere, ayamba ayamba non, presque bato ebele. Moto apekisa eza te. Eza kaka problème ya omoni bato bafanatique. Botika koloba babiloko oyo bowana maîtrise nango te. Wera opela, tosaka jeu. Wera opela, so tobi totanga trois personnes oyo bakozwa Wera, babendi ye boye, bayebisi ele likambo na litoi. Est ce que nati lokole aza bongo pa Fally? Wera opela, toyebi ke première cabine, maître Boris Mbuku, vrai ou faux? Deuxième cabine, Jano Pétrole. Troisième cabine, vie na biso Pacho Pando. Donc oyo mpena ke aoyebisa Wera kosala boye te, Wera yoki. Siko Fally mpe siko aza na trois personnes mo boye, so balobi ne Fally kosala boye te, aoyoka. Est ce que nati lokola aza parmi trois personnes wana? Pourquoi longo? Nati lokola aza frère, aza journaliste. Fally préféra kotravaille na ye, aboye baémission bajournaliste congolais malekaka pa frère na ye. Parce que po abandaki mpe kocaresse baquestion mosusu, abandaki kobomba yango, parce qu'on a remarqué que banyonso babaki na tile kole soki ayambi Fally, baquestion mosusu anobanga oposa yango po atia Fally azala. Question neti nini? Yolanda baquestion bafanatique ibenga okoche équipe na stade de Martyr, 80 000 coach congolais azala bongo te. Journaliste ayambi mutu yo kaka nde oyambi nga, oyoka mpe baloba no baquestion mosusu ozangisaki, obanda obanganga. Non. Bakaniselaka bato natia obanga Fally na nini? Mais sauf ke makambo wana ye moko alobi, baloba ngo na privé. Mais bandeko, bozala nde na bonne foi, botika kobimisaka Fally aza motema mabe, ayinaka bato. Nayoki kutu mwana oyo nene aki kolobaki o Fally atraite makambo bana nde na TV, mais nati aki atyango Mopanzi. Na privé. Merci beaucoup de cette émission. Est ce que lelo na Kisasa bachroniqueur bakosala mosala bango te? Parce que nalandi azobi ke aboyaka ne bémission te, mais suffit ke aotala par rapport à qualité na ndenge chroniqueur aopesa ye valeur. Est ce que na Kisasa awa émission ezalaka émission ndeko na biso Marius oyo ase sentir aza l'aise to en retard, se sentara ke kote mosusu naleki chroniqueur akotuna bana baquestion na ye esenga? Yebisanga émission lokwa ya sango falaki elekango. Oh, mais eza onga napesaka exemple. Eza émission. Sango te, eza émission, mais émission lokwa sango, est ce que fallait koleka? En réalité même na faire pas koleka ngo te. Mpona nini? Mais émission faut ezala na crédibilité. Parce que émission eza na crédibilité. Eza crédibilité te. Eza émission moko elukela bato baproblème. Yebi ke bato ebele bacracha sur émission na ye wana. Oyebi, talaka moto ya kodéclare aza membre ya famille na émission na ye, et puis membre ya famille nini? Famille présidentielle. Oyebi danger eza wana na émission wana. Parce que mission bongo bolinga botya Fally numéro 1 ya musique Afrique francophone. Tolongola sango na Kinshasa tona ba émission bazali te, bazali ndeko na ngai, toloba bongo te, tokoya cracher sur bandeko na biso batangi baclasse. Fally alobi nde boye, omoni genre émission Marius asala, elobi bavandi na musique. Oyoki Marius atuni Fally: "Oyebi Silia?" Atuni yango te, mais bosoto na politique atuna: "Oyebi Nana Ketcho?" Ça n'a rien à voir avec la musique. Vie privée, totika yango vie privée. Jerry Cobertos. Preuve ane na émission na ye ve na biso akenda olobaki bacheke ye asentir etolo mona nene ya bana 17 ans. Tala biloko ya bongo, tala biloko ya bongo ekelobama na émission. Légende monene akeloba makambo bongo na émission. S'il vous plaît. Ozomona. Yo olobaka ake Aigle aza parmi artiste en Afrique bazwi akosala ouverture ya CAN, mais ye moko awangani yango, abe atika jamais kozala sollicité na CAN. Ye moto ayokamba bipo anikanga Dadju azalaki wana, Tayiki azalaki wana, mais yo loba na émission na sani oyo bazwi azali parmi artiste awa kofungola CAN. Yo moto osala émission, lobango lobango, mais ye moko abeki batikaki kosollicité te, il n'a jamais été sollicité. Babenga ye, mais yo lobango na émission azali artiste awa kosala ouverture ya CAN. Osisi. Omoni mama mosusu boloba bokosaka biso. Tosolola nga na nga na biso. Omoni biso toabatamaki ona te. Zongisa video na nga wana, nalobi ye nini? Nalobi boye: d'abord, mabe esama na biso na Congo, totalaka baémission na biso awa. Ezalaki na problème oyo bando se passe na Côte d'Ivoire. Baivoirien balobi il faut bandeko na biso moko ya Côte d'Ivoire babeta. Preuve ane, Josei moto abeti, vrai ou faux? Josei oyo ayemba featuring na Ferre, moto abeti. Après basalfo mpe bayaki kobeta. Basalfo toujours baza banani? Baivoirien. Problème ese posaki na Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire yango moni mpe kaka bazwi Coupe d'Afrique. Bato mosusu mpe fo tokóma na idéologie ya Côte d'Ivoire. Baboyi nanu bamusicien mosusu ya mboka mosusu babeta. Baponi Dadju na Taik, bazwi bango ndeni baa na bango bato ya libanda. Mais baba congolais. Basacrifie Fally. Mais so totali en soi, Fally azalaki parmi bato oyo bakobeta ouverture ya CAN, mais baivoirien balobi non, topesa mpe ta na bato na biso. Tosolola, tosolola, tozoloba boye, elekaka na vote. Obi moto asuka azwaka décision mpo musicien abeta na CAN, Total Énergie na CAF. C'est ça. Sikoyo Total Énergie bango moko na CAF bazalaki na posa Fally ya kobeta, mais batali sikoyo peuple ivoirien. Peuple ivoirien batelemi: "Papa, kende ko tosomba ere oyo, tosomba oyo te, Android déjà." Donc tosomba oyo te, tozosala émission. Donc peuple ivoirien batelemi. Balobaka nini? La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Soki baboyaki baministère bango babeta le mosusu, baivoirien balinga basabote CAN. Mais Fally Ipupa, vrai ou faux, azalaki invité na CAN ou bien azalaki invité te? Merci beaucoup. Te, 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 nga mpe na tuni question. Émission na ngai. Oh, mais tomonaki ye na CAN. Mais nga nanika maloba elobi batikaki kosollicité. Non, problème ezalaki cri. Omoni problème na Congo, tona bacrise de mots. Soki basollicité mutu, invité na CAN elingi koloba kaka te aya koprester. Mais nga nandi oyo alobi na émission Marius. Kasi soki sollicitation oyo alobi ya koprester, mais ya invitation aya, ndenge batelemaki na Hervé Renard, batelemaki na bandeko ebele, bamonaki wana bazoservir bango na tribune na badrogba, eza invitation. Fally obeta déjà ouverture ya CAN ya ya Cameroun, ya kotala Hervé Renard opesa Côte d'Ivoire deuxième médaille et étoile, malgré bazwi troisième. Yaka ozala na bozala kwa baancien moko ya CAN oyo boyebi CAN bien, mais enonke. Donc tolo baso babi Ferre aza invité na CAN, cela veut dire apreste kaka, eza bacrise de mots. Merci. Tosilisa émission. Question mo mbango eyelanga awa, biso moko toti omona awa après baarena, ntango bino badialola Fally, bobengaka badialola Fally, bochange badiscours, tomoni lettre ebimi, bureau mpenza ya Fvicteam esali lettre na signature ya directeur ya DT. Mais kaka le même bureau, kaka le même artiste abengaki bato wana baantivaleur, bales antivaleur, tomoni lisusu akangeli na bango photo bafandi. Ça dit quoi? Bato bengi antivaleur, bokanga bango so photo. Eza question moko kitoko. Nazela mpe na question, nazelaki question, nazelaki yango pene. Bantivaleur kona bango so photo, bafandi na bango susu. Osilisi? Nasilisi. D'abord, lelo Congolais aza na difficulté. Obi ti lelo lettre wana, Congolais ebele atanga yango te. En tout cas, franchement, président Fatshi bakisa gratuité makasi. Lettre wana, bato batanga yango bien te. Obi série, président Fatshi akota pouvoir sika, azali so alobi français mo boye, ezo embrouiller bato. Obi série yango, série akota so employé mo boye, embrouiller bato. Lettre wana ti lelo, Margo, zwa ta mpena, ngai napesi yo defa, keye na palais, tanga yango mobima. Abengaki Jael koko ba warrior, Alexis Weti des antivaleurs. Est-ce que abengaki bango direct boye? Ok, alobaki ngai nakoki kofavoriser les antivaleurs te. Les antivaleurs, cela veut dire moto oyo nyonso tu ayaka kofingela artiste gratuitement, koya kolukele problème, peut-être ye wana nde moto aza antivaleur. Ocomprendre? Lettre wana eza elobaki te ke lettre wana mpe elobaki baza baemploye te, to baza engagé te. Est ce que vrai ou faux, toza baengagé te? To baengagé te. Donc eza lettre moko, ifale bato botanga yango bien, après boya koloba na TV. Mais bato baloba makambo bakoma na lettre wana te. Donc baantivaleur oyo babenga eza baantivaleur kaka ya biso na baGL te. Baoyo nyonso tu bazolinga babimisa bamusicien mabe, bazala baantivaleur, bango wana nde baantivaleur. Et puis sans oublier bato oyo tolobelaka Fally. Moi nga aza fan, nga so nayokanga nanga photo na Fally eseni. Allez, il y a encore à boire, à manger, tout ça. Ezwi te. Posa na bango, omoni posa na bango ezaka nini? Posa na bango eza nini? Jael alongwa pa Fally mpo babengaki mpe déjà. Alexis Weti alongwa pa Fally. Nga mpe nde naza a basolisita nga te koko baware neti mise mwa moke auto obenganga kala mingi te. Na bina na makambo na danger te. Na oloba osala nini na musique, na olobelo nini, nakoloba nini, nazala baargument te. Soki ko bato tosisa émission lelo, pesa bambote rapidement. Bambote ebele na bina file, bina file, pese bambote ebele. Oyo musicien. Oyo musicien ko en tout cas abi ayoki concert, conseil ya Fally. Mo te na page nakomi yango, abi opesi biso conseil makasi. Baleki, baleki ya Fally, bobeta musique, bolia mbongo na musique. Na musique ezalaka te, bobose kaka. Bobose, botika kolesa miziki. Apo olela mama Denise te, ayela biso likambo oyo. Si si. Botika kobeta miziki aofe. Nabetaki Fally abeta Stade Martyr ya Chiko, abeta 3 dates wana. Bomona chiffre oyo basalela, ebima alata bamontre ba 50 000 $. Ngai nazolata ya wenze. Yaya Fally amuta mbongo, alia mbongo ya miziki, faut kolia mbongo ya miziki. Donc merci beaucoup na tous les warriors, merci beaucoup na mama Mamicho na Monaco. Stade de France bientôt, bazotia date, mais 2025 Stade de France. Et puis moko na Europe oyo nazomona no ndie na Belgique, ondie stade ya Roi Baudouin nde naomona, ondie na Belgique po France, Belgique. Et puis double stade de Martyr le 27 août, le 28 août. Donc bamama botekaka biloko ya kolia na bilamba, mokolo yango bozala bino na Martyr mpo tokozonga te. Tokosokola wana, tokolia wana, tokozala wana, tokoretourne yango mpe totiki devoir esili. Moto akosala yango akozala te. Merci beaucoup. Et puis Madison na États-Unis, salle à 20 000 places, baotobetela biso na basalle de fête, na basala mama moko atekaka bakwanga. Naosenga video Virginie. Ya bino eza ebimi. Tezela nga mpe naosenga video, nga naosenga video te. Virginie, Ferre abeta Stade de Martyr, après lobi nango abeta concert moko na Rotana. Virginie, pesanga image wana. Oui, ya bino ya barena ebimi te. Nga naosenga image. Ya barena. Eza. Charité bien de nous commence par soi-même. Nacha. Tosilisi. Eza wapi? Bob Kokisa, tosilisi émission lelo, tokolala awa. Innocent abeti na Madeleine. Ya koloba awa. Innocent abeti na Madeleine, bomoni video. S'il vous plaît. Ferre abeti na Laguna, bomoni video. Tata professionnel, tata professionnel, faut Ah, bino bino, Fally abetelaka bagaulois misiki te, abetelaka biso bawarrior. Allez, merci beaucoup. Chéri, bon attend yo. Allez. Tokutani moko mosusu, même adresse de Mbanza London Télévision. Allez. Mbanza London Télévision. Allez, que Dieu nous aide. Rendez-vous demain sur même adresse de Mbanza London Télévision. Allez, portez-vous bien. Quant à moi, je vous dis allez. Bye bye. Au revoir. Original.